Olingo bomande konayo poto zwa ba milliard. Mais ozobo sanake liwape esali un jour e kwa atrape ngayi. Tozaka na volé ya coup d'état. Tango foro, vous avez beaucoup de maisons dans cet pays. Et des maisons simples, des immeubles comme champignons. Mais tango foro, vous êtes dedans. Na makambo ya coup d'état. Ozo lukani na mboka woy. Bakendeki kokanga bango. Tel que bazalaki ebele. Esika tango foro azalaka. Il y a des Rwandais oyo tango foro abokola kabango kuna. Je dis toute vérité. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Vraiment, lelo toye kolobela makambo yetali esekirite. Makambo yetali esekirite na kati ya République démocratique du Congo. Tozali ko denonse makambo. Tango toye bisaki bino bandeko, tofungola misu. Pona mboka na biso. Bato ebele ba comprena kaka te. Tango to denosaki makambo etali kimonza gare. Ya beaucoup de Rwandais là-bas. Zamba ya telecom. Esika tango foro azalaka. Toye pona makambo ya coup d'état. Liste ya bato batangi. Nous avons le général Tango Fort. Nous avons le général ya Kibomango. Et le général oyazali kota la sécurité ya aéroport ya Njili azalaka na base ya Air Force. Tolongwe wana, ya plusieurs ministres ya Union Sacrée, bazana kati. Ya plusieurs députés, bazana kati ya coup d'état. Mikolo toza sur base ya coup d'état. Il y a des députés, bazana kati ya coup d'état. Congolais alingi kobomande konaye a cause ya azwa pouvoir. Pouvoir ango siko kokende wapi. Yo za ministre. Oza na kati ya pouvoir, non? Mbongo oyibaka. Oyibaka ango pona nini? Parce que oza na kati ya pouvoir. Yo za député. Oza na kati ya pouvoir, non? Parce que lelo za député. Oza député na nini? Na pouvoir. Yango nde na lobaka ke. Nous les Congolais, nous sommes des les animaux, les hommes animaux. Donc, lelo, tous les exemples. Moto a détourné mbongo ya l'État. Moto a détourné mbongo ya l'État 10 millions de dollars américains. Soit 1 million. 1 million de dollars américains. Ce qui est à 100 dollars, on a pour la restauration 100 dollars et à Pamba avec 1 million. On a combien d'années? Avec 1 million seulement, tout ça à 200 dollars, on a ça que restauration journalière, nanda kunayo. Oyibi 1 million divisé par 200 dollars. Okoli a combien d'années?
Mais aujourd'hui, yango, parce que vous êtes au pouvoir, osa ministre, osa DG, osa général. Mais ozo bakisakaka oyo ozo ditourné ezo kokate compte nayo eza structuré compte bakere nayo e komi structuré eza lokola carte mémoire otondisi carte mémoire etondi mais ozo lukakaka o charge carte mémoire compte nayo eza structuré tala ba congolais Tozan dengeni. Biso ba Kongole, tozala kandenge ye, nini. Olingo bo mande konayo, nous sommes faillibles dans ce monde. Ata yo motozo bo malelo. Suka pe okoktika, ba million na ba milliard na ba immeuble. Olingo bo mande konayo, potozo ba milliard. Mais osobo sanake liwa pe ezali un jour e kwa attrape ngai. Tozaka na volé ya coup d'état. Tozo ya po na profondeur po te boyeba. Eloko nini ezoleka na makamu na minute oyo. Ozolingo bo mandeko na yo a cause de l'argent par rapport à quoi? Okotika la wapi. Bakotika kako kunda yoli kolote. Mike. Nini. Michise Ameriken. Akende yeko somba na lula. Na ebite soki mbongo anga akende yeko pesi panani. Mike Jackson. Michael Jackson. Me akufi bakundieka na mabili awo. Olie ya kozwa bozwi na yo kabola na babola. Olie ya kosunga ba Kongole na mbongo yo zoiba. Olie ya kokosuri ba sosete pwete ba Kongole ba sala misala. Yo zomo na kemba mbongo wana na kende kobomba ngo na poto paske yo zali o chanje nationalite. Lelo tango for ozana ba avion. Tango for ozana ba bateau. Oyo komaki soki manye mignon. Tango for vous avez beaucoup de maisons dans cet pays. Et des maisons simples étaient des immeubles comme un champignon. Mais tango for vous êtes dedans na makambo ya coup d'état. Ozo lukani na mboka oyo. Un simple soldat, simple militaire. Oza na babiso yo komaki awa, o le lion de la tribu de Jida. Oza na ba immeuble na ba immeuble. Ozwi mbongo ya Congo okomi président ya Vita. Un simple militaire. Soki balandeli yo tango fort. Ozalaki kadogo. Esika nini yo swi mbongo okomaki président ya Vita. Après président ya Vita, otongi ba immeuble lokola ba champignon. Salaire na yo ezalaka combien? Prime na yo ezalaka combien? Banda kuna yo nyoso yebani na Congo. Ozo luka nini? Poeto koma na poe ya kozale ekri na makambo ya coup d'état. Tango foro olobake, moto akomi singa kolonel na mboko yose Kabila. Toyebi que vous êtes au service ya Joseph Kabila. Toyebi yango. Olobake je suis général à cause ya Kabila. Je vais travailler pour l'intérêt de Kabila. C'est-à-dire Kabila ndé moto atindio pour être bon ma président Félix. Botala bayeno animal congolais bisika tozali. Moto azola la zo raisonner lo lengeni na kobomande konaye.
Mais biso nyonso tokozala bibembe. Biso nyonso tokokufa. Biso nyonso tokokufa. Moto moko te akotika l'Éternel na mokilo ya zate. Soki Kongola zali ko reconnaître que moto azaka est seulement na deux jours événement na monde oyo, mais le bien. Mokolo ya kobotama bato basepeli na mokolo ya kokufa bato baleli. L'homme existe rien que deux jours dans ce monde. Tout est vanité de vanité, tout est vanité. Ato tongi 250 immeubles. Ato sombi ba jeep ya ba chere ya ndenge nini. Ato tamboli likolo ndenge nini. Ata na avion suka suko kita na mabele. Tomona ki mwana ya Albert Yuma. Ake iko sala mariage likolo alua avion. Fete nyonso likolo. Koli ana komela na kati ya avion likolo. Mesuka suka kaka yena mwasi na ye bakita na mabele. Esiko yo, akwa bo. Eloko nini echanja. Bazaka na mai na makila oyu. Toza na angolelo. Eloko oyu echanjaki nini. Eske Kongole aza nyama. Obie Kongole aza mutu. Ba mindele bazolo ngwa na bamboka na bango. Bazoya kobundisa ba Kongole. Na kati ya mboka na bango. Pona nini? Pwete bazwa oyo bazana ango. Bake ndekole isa ba famiye na bango. Meyo Kongole ozondi makobo mandeko na yo. Akoze ya berichese ya biso moko. Oyo nzamba chiela biso. Pwete biso to benefise na ango. Bozo lukaka mutu ya chiseke de ilala. Eske Kongole azali ko raisonner bien. Est-ce que vous êtes des licenciés et des gradués de docteurs? Parce que votre raisonnement ne correspond pas à tant qu'un intellectuel. Parce que tout le monde doit mettre dans ce monde. Motonio soit beaucoup fa. Bonjour, linga kobo machiseke di polane. Mobutu se se kokungwendo wazabang, azawapi. Au roi de Zaïre, Azawap. Kadhafi, Azawap. Lolenge batouana bakoufa et réfléchir à partir d'aujourd'hui que toi aussi, tu dois mettre. Personne, oya kotika l'Éternel na mokilo ya zate. Éternel, c'est Dieu. C'est lui-même. Nemotaza éternel. Nous sommes des faillibles, tokopola. Nous autres, et kozonga na putulu. Ato nyokolinga ilelo. Ato kanginga lelo. Et lo komo kwe ko change te. Ata na kufi oye ko kufa après santa, ozaka ke bembe. Bozo luka kobo ma président, pourquoi? D'abord, Tshisekedi, c'est un envoyé de Dieu. Voilà. Boyoka kitango na lobaki makambo awa. Na lobi iye des assaillants na Zamba Telecom. Bakende ki kokanga bango. Tel ke bazalaki ebele esika tango foro azalaka. Iye des Rwandais oyo tango foro abokola kabango kuna. J'ai dit toute vérité. Tango bakangi bango. Baleka kebele. Mituko ekende kezala ki muke. Ba mususu baye na bango na MP crime. Ba mususu baye na bango na Demiap na service de renseignement intelligente. Ba mususu batiki bango na ANR. Ba oyo bazalaki wana, ba mususu batiki bango na kasho ya matati kibala. Metango fora ye kokende na kasho.
a futi 100,000, 100,000, 100,000 à chaque. Na ba konzo bazalaki wana. Pe ba libere bato wana destination Ekoni. Bato wana bisika ba kei eye banite. Botu nananu tango foro bato ba kei wapi. Bino bato bolukaka. Bato baza porte malheur ya Congo pe porte malheur ya pouvoir. Poso ki tolobi, omo na ba lèvma, o bato ya aner, bazo ya kokanga le pri pete pete na bango, ezali ba communicateur ya pouvoir en place. Eza ko krashe, kabilo pouvoir keno kanga moto ya pe perde. Ça c'est l'insulte. Mais la justice doit être indépendante. Tala. Si ko a libéré Batowana Bakei wapi. Service de renseignement, bozo information, bokende kotuna. Bato bochiaki na bakasho. Bakei wapi. Tango for a libéré bango atake nani. Tango tozolo bake, ce n'est pas Christian lui seul. De moto asala ki na coup d'état. Bambongo na coup d'état. Est responsable de l'église catholique. Ba pasteur ya l'église catholique. Eza la sept derniers jours. Pasteur na bango deda. Yami chonipe azana kati ya coup d'état. Bato bozomo na bango ba pasteur. Nzokande baza baja. Ba politicien minene. Camouflé par l'église. Ba père spirituel. Ya ba acteur politique ya Congo. Ba to baza bandoki. Men ba bomba mina sima ya Bible. Donc coup d'état préparé na makambo ebele. Coup d'état bien préparé. Chers collègues, Mokonza Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilom, un enfant de Dieu, serviteur de Dieu, a salibino nini. Mwana ya bato a salibino o nini. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Salibino nini. Il faut koyeba. Service de renseignement, bosu information. Bokende kote ya Mbuma kuna. Armée congolaise. Bokende kuna basaya baza ebele. Bazana kati kuna bokende. FARDC, Demiap bokende. Kote ya Mbuma kuna. Kote ya Kizenga. Bo patrouye place wana. Il y a beaucoup de mercenaires. Parce que Mboka na biso. So ki biso moko to se veyete. E koza la difficile. Boye ba yango. Parce que ta oyo to zokende. Eza te moko difficile. Voilà. Donc, Mboka Oyo, il faut biso moko ba Congolais to telema.
Bokende, botu na petango for batoyo bakei wapi. Christian Malanga, azalaki na ba collaborateur na ye awa. Bato ba preparaki pe ba finis ba faire ko finaliser makambo o etali ba coup d'état. Parce que na Congo pour le moment est ça difficile. Notre président Tshisekedi Besekande nous a enseigné la politique. Parce que Tozalina eloko moko o tozali ko réveiller peuple congolais. Chers congolais, le pays ya Congo eza pona ba congolais. Parce que faut koyeba ke soki biso banko ba congolais tolingani te, mboke ko change te. Ta le frustration, tina ba niveau, tina le moelle épinière. Voilà. Ole toso mona na kati ya mboka na biso. Eza loko moko. Eza très difficile. Il faut sauver le pays et sauver notre frère Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est ça. Parce que pour le moment, ce qui te sauve de Konabiso te, peut te sauver Congo te, Nazali Kosenga, naba député national, naba conseiller et chef de l'État, Madame et la ministre, Madame Esuluka, j'ai dit Esuluka. Gouvernement Kosa et Labiso, tout roi. Et ça, le gouvernement Moko, Oyaba Congolais, pour te sauver Congo. Parce que, peuple congolais, Bazali Koche la yo Moutema. Parce que ça, maman soki au salité, en tout cas, bana bakole la makasi, pe bana bakokufa nanzal. Nasengi na ministre ya économie ya Touroyo. Ministre ya économie ya Touroyo. Ministre ya travail public, ya travaux publics. Ministre ya travail. Oya kotala ba Congolais na kati ya misala bazo sala. E fo gouvernement moko ba fixe salaire minimum. Salaire de base ya un travailleur. Eko zala malam. Comment Congolais travaille pendant 30 jours? Le dollar
Eza na 280 000 francs congolais. Na valeur ya 100 dollars. 280 000 francs congolais na valeur ya 100 dollars. Mais bato yo botye bango. Bato yo basala économie monétaire. Bato yo bakoki ko combattre dollar. Bato yo basala économie ya mboka. Le dollar, monnaie étrangère, vient de dominer les monnaies nationales. En tout cas, madame Judith Esuluka. Il faut que tu aies la biso ba responsable. Oyo baza ba congolais de père et de mère, oyo ba yebi souci a bandeko na bango. Mais moto wana bazo futa ye pa ya étranger. Oyo aye valeur de 100 dollars, un père de 5 enfants, 3 enfants. Attends, toi tu es serbataire. Zwana kati ya salaire na ye wana. Et pa bendiana ba libanais. Ba pesa ka transport te. To zwa ata zo futa un chambre salon. Ndako ya chambre salon. Na valeur ya 50 dollars. D'abord okutu soko okeyi. Na bandale chambre salon eza na 250. Na kitesa ya chambre salon ebandi na 80, 100 dollars, 200, 300. Okeyi na matete. Okeyi na ba komine moko ezali mwa un peu balemba. Mais marié. Bazo futa ye combien? 280 000 francs congolais valeur ya 100 dollars. Siko soka futi. Ndako. Akoli ya ndenge nini? Transport na ye. Akoza la ndenge nini? Famille e pay. Men étranger oya ye maboko pamba makolona mibale na maboko mibale. Bakomi kosala petite commerce. Oyo bana mboka baoki kosala. Oyo mboka ya ndenge nini? Jengre ya ndenge nini? Un Libanais, Indien, Chinois azote kabiloko na détail. Mais gouvernement congolais akangi misu pe ba responsable wana bakenda kozwa ba enveloppe et pa ba Indien na ba Libanais. Siko Congo, ba Congolais ba kosalandeye ni. Yango tozali kosenga na madame la ministre, premier ministre, madame Judith Suluka. En tout cas, ça la différence entre yo na ba ministre ou ba leka na mboka wo. Eza histoire ya liboso, na kati ya mboka na biso, ke premier ministre ya mwana mwasi, Eza yo moto fungoli nzela. Ba Kongole bazo lela. Moto akata kapongi 4 heures aye musala. Mais salaire monnaie de singe. Eza histoire ya mbwa ke ko bengana nyama na zamba. Mais ba ye ko pesa mbwa wana mikuwa. Ebele ambangu. Oyo ya kima kipo akanganyama. Un travailleur congolais azali ko se retrouver te. Pourquoi? Madame Judith, makambo ya basurte ta se esila na mboka oyo. Sutre stas ebomi mokili. Moto ya yebi na ye lo kote. Kaka asali ntomwa mikanda na ye. Akomi na sutre tas. Ake ko yoka na bendye na ba Libane. Pwete banyo kola kaba Kongole. Yo mona moto asali epa yendye na Libane. Panda 30 ans, 20 ans, 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans. Banga jaka yete. Eriye keka kotra o basalaki.
Donc, moto a soutre trans, soutre trans. Azo kende koli ambongo epana, epa bendye. Soutre trans. Moto a si saki ba klas. Pwete, aya konyo kwa maka. Nakati amboka oyo. Yango to sengi na madame Suluka, Judith. En tout cas, trop c'est trop dans cette pays. Ça la différence na kati ya mboko yo madame. Ba Congolais bazolela. Ba Congolais bazonyo kwam. En tout cas, sunga Congo, sunga ba Congolais. Parce que soko sungi bisote et que ça un peu difficile. Changer, changer ma cambo. Parce que mboka oyo. Système oyo tu sais que d'azo combattre. Pour être assis li sayango. Il faut au Sunga Bisou. Sunga chef de l'État adhérer na vision à chef de l'État. Yonde okoza l'exemplaire. Toko banda kolobatango to swaka ministre ya mwasi. Ne makambo échange na kati ya Congo. Tolingi otike histoire na mboka na biso. Merci beaucoup. Na balandi oyo nyoso balandi ngai na nzela ya singa. Plus 243 84 13 68 561. Historien de l'UDPS, chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo, Molobeli Yabana Mboka, pe communicateur du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ciao, Nzambe Alola, Apambo Labino, Tokutani Mbalasima.